Bana Kin, bana Poto, bana mokili mobimba. Original, original, original. Original, original, original. Original, original. Ah, tomesana deya kolanda émission original. Alors Bokeli. Ngai, babi émission original. Émission ya bien, émission, émission ya swag. Mwasi moko atonda. Fille moi tel catalogue. Bolanda ye sur Congo ya lobi, Congo ya lobi. Avec Laure Bokeli, la patronne de la presse. Mbote bana Kin, mbote bana Paris, mbote partout oyo bolanda nga babi original avec Laure Bokeli. Tala kaka naloba nanga mingi te, babi nalobaka nanga ebele te car oyo naosala babi mosala eleka maloba na ebele. Donc nyonso naosala bino bolanda na kati ya original na Congo ya Lobi TV avec Jerry Cobetox, Laure Bokeli baza wana basala bino elema kitoko. Nabosani te napesi mbote na JC Kano Real Madrid, nabosani te babi mbinga mobali mobali mbinga Trésor Baoto. Nakumela papa vanda na yo napesi mbote ya mali esika ozali, nabosani te baninga nanga nyonso. Babi lelo mingi ya oloba eza te, toyaki na kati ya studio esika Kabose azotia banzembo na ye oyo azobimisela bino, soyez prudent. Avant tokota tozwa nanu ye, tozwa baelemo fo tozwa nanu quelque bamusicien na ye. Nayebi te soki bokoki rejoindre nga esika nazali, vraiment papa rejoindre ngai oya kopesa mo baelema na yo mbote. Ouais, nasepeli makasi nde bolandi biso tine studio awa, mais awa tozolobaka mikolo tozolobaka totikali nde bana basakana vraiment. Bana basakana, pesa na nkombo na yo. Ouais, nkombo na Bob Sala, oyebi kaka elongi ya TV, akende akende azonga. Akende akende azonga. Ouais. Okenda yo wapi kozonga? Nakenda bamboka ebele ya koloba te, talaka baparcours tosala so nalobi nde kebakisa se soki olobi likambo baotya okalme na voyage trop. Awa na kati ya studio tomoni, nayebi te yo mpe parno eza na kati awa to oyeni kaka korejoindre bango to nde? Ouais, nga naza musicien monene Bob Sala, maître chorégraphe abanda banda yango toyebi mwana générique mpo totika ye mwa temps bana bazosala sikoyo vraiment toye na bango, soyez prudent na lingala mazala ekenge. Zala ekenge. Nayebi te prise bapesi yo mwa parti mpe otia, apesi yo mwa espace otia nzembo na yo to ndeni? Te, vraiment disque oyo vraiment eza ya présent, mais oyo ezoya biso mpe tokotia vraiment, mais toza mpe na bato totiaka, mais kala mingi te biso oyo ezoyelanda biso tokotia, mais oyo eza ye moko. Mais biso tokotiaka. Bino botiaka na miti botie te, bokotiaka nango boyemba ya mwa bacœur. Tokokotisa kotisa, mais wana eza ye mais ndenge ezosentir eyeli ya soyez prudent eza ndeni, est-ce bakokunda bino te? Mais biso bakundaka biso te po déjà tokisa po tobeta bagénérique, biso tobeta générique, so tobeta générique toyoki, mais tobeta biso biloko ya bomba, tobeta tobeta balengolengo, toye na basakaka oyo vraiment eza fin taka tobi ya kolembo. Kolembola nini? Tozolembela nyonso, tozolemba bagénérique nyonso ebimaki po tolemoli. Nalobi yango, totikali bana basaka soki komitala biso, totikali bana mo basaka soki komitala fo biso tokataka biso biso toyowana na nzambe ota tobeta oyo nde totravaille tane totravaille nayebi jour ekebi ocomprendre. Mais nayebi te ebimaka na ne oyo to ebima na ne oyo ezoya. Kala mingi te wa déjà moni jour ebimaka ocomprendre biso ebima loko mwana nzambe ndenge oyo pa ebi, mais kala mingi te. Ok, merci beaucoup. Mwa bambote na yo na mwa bato basi ndeko aza wana, tozwa ye mbote na mwa bato na yo oyebi parce que oyebani mpe yo moko mpenga akenda akenda azonga. Napesaka mbote kaka pa Brenda Sala, nabosani te Eric Matuda, Christian David, nabosani te mama na biso mare mwa ye mwa apale mama Zisel Masamuna, nabosani te Charlene Michigan, napesi bana nyonso mbote kitoko. Merci beaucoup. Ndeko koki korejoindre biso, en tout cas pesa biso kombo na yo, santé, comment ça va? Ouais, voilà, merci beaucoup de courtes jambes. Moi, c'est Pichan Kim, soldat de la presse, attaché de presse de l'artiste musicien Kabossi Boulem, Yakotumba, Yakobia. Donc, tout ça, tout nyonso là. wana yo. Tu attaché de presse, il y a président nga Kabossi Boulembi, Yakotumba, Yakobia. Beaucoup de personnes dans studio, donc tout là. Kala te bi Carrefour wana baloba yango na mboka bajetu yemo na mboka barita zango la japonaise, donc soyez prudent. Soyez prudent. Même yo nde tosola na omonte na na distance donc ekengi. Omobangisa. Te ekengi. Nga mpe naza ekengi na bino. Kasi yango wana. Même na preso na même nokuna cameraman omonte na otali trop te, donc soyez prudent na Babi kwaku tala cameraman mwa. Donc totikali bana mike vraiment basala badélire mike mike yango tolobi, donc laissez les enfants faire leur vie maintenant. Sikoyo donc fini la récréation, sikoyo kolakisa nga bato kopesa. Ok, c'est bon. Mwa mbote na mwa bato na yo oyebani parce que tolandi na kati ya studio. Nayebi te soki eza dérangement to nini, mais toyei kopandaka sango nde biso tokosala mpona kokata makolo nanga te. Soki ata nayebi ke nakoseye moko abike non, tozala. Ah oui, voilà, merci beaucoup. Merci Nana Bino. Merci aussi à Jerry Cordectox. Donc, vraiment, mon confrère, on est toujours ensemble. Merci. Donc, ça, là, Toza, donc, 2017, posez la marche sur la Bino, derrière. Donc, Baneli Monduka, Baya Willy Mouchen, il est seul, unique code valable. Pourquoi pas Mandi Mandongo, Serge Bola, Kajer Bak, 4 Van Kouta, donc, on a cousin propre. Donc, Toza toujours. Donc, posez la marche sur la Bino, soyez prudent. Donc, Kalate, donc, d'ici peu de temps, tout les versets va faire. Donc, on a eu ça, tout comme un jour. Dans les doigts, dans les 13, dans les 13 février, dans le jour, on va mourir. Donc, on va mourir, ce qu'on va faire dans le sous-signe, dans le jour, on va mourir, on va fêter avant. Parce que la on va fêter, maman. Non, on n'est pas pressé. Nous sommes pas bêtes de la musique, on va la musique, on va la musique. Ça va des années, tu go, ça va la fumbwa, fumbwa, fumbwa. Bamboka mosusu balingaka nsafu, nsafu baloba bonga. Donc bakongo baloba nsafu. Donc voilà. Donc bakongo nyonso donc baleki zakala sikoyo baolemba. Siseti yango ya biso eza différent. Ba générique na bango na ya biso eza différent. Donc plus de contact. Émission ekota lelo. Ekota lelo. Donc babi bowelisa tala kaka déjà babandi kotia témoin. Donc d'ici jeudi to video na biso bobenga na plus 243 ya Willy Musheni 89 55 78. Donc balinga mabanga ou soit bobengaka donc na numéro eza affiché na site oyo bakocontacte biso mbala moko ou soit bokomi na Facebook ya président biso Kabose Bulembi fait. Donc voilà, bozwa biso, on est ensemble avec vous. Kala mingi tolemba bikafu ekenge toujours na mboka. Voilà, merci. Lembola, merci beaucoup. Tokota na kati, totala oyo Kabose Minene akomeli biso. Donc mwa bakolembola ngo nde bango bauti koloba. Tokota na kati ya studio, tozwa mwa belema, comme ça tozongaka nde baloba mosala eleka maloba nini. Lelo okei original. Merci kwako, mema biso na kati. Nazosola nyonso motu. Yaka na Lwanda libanda nayoki kaka. Eh non, c'est bon, chef. 15 minutes. Bino bokosala sa na makelele, tala. Te 15 minutes kaka. Bosala rapide mpona micro tosala te. Kande bolanda toujours émission originale avec Laure Bokeli. Nde bomoni toye awa na kati ya studio sika Kabose azotia mwa banzembo na ye, babi azobimisa bino soyons Moi te. prudent. Moi banzembo te. Excusez, azoya banzembo nde azokotisa biso soyons prudent eza na nzela. Alors toyeba oyo secret na ye eza kati na soyons prudent. Mbote Kabose. Mbote mingi, mbote mingi na yo, mbote na bainternet. Boni basango ya orchestre? En tout cas, mouvement vraiment en forme. Tozomona biso toza awa, toza na l'air ya travail. Le moni okuta biso na sepeli na présence na yo mpo osepami biso awa na mosala. Vraiment makambo tozoyede. Tomoni obetaki betaki banzembo batakalaha babilo mosusu obimisi, mais maintenant lelo oye kosurprendre biso na soin, na soyez prudent, pardon. Lelo RDC, population nyonso partout na monde balingi basepela soyons prudent. Oraisonnaki nini mpo obimisa titre wana? En tout cas, na ntango na banzi quatre choses ya liboso yo na taille no ya kitoko. Vraiment, en tout cas, vraiment ezwa yo moni taille ya mwana liboso nanu yo na exemple ya liboso moni taille yo. Vraiment, en tout cas, na elongi yo kitoko na coiffe basali bandoko, faut tozala prudent. Na prudent na ngai. Oui, faut tosala no prudent parce que tokolandalanda mpe nzoto oyo. Nga na criminel? Noa criminel te. Ya liboso nano eza yo, ya mibale mbeli, ya misato eza piston revolver, ya mine eza mbongo, mbongo franc congolais. Biloko misato wana, biloko mine wana, mwasi, monduki, mbeli, mbongo, soki olandi yango mwa trop, so osali keba te, ekoti yo na tombo. Soyez prudent, message déjà ya mwana mwasi, mbongo, mbeli, monduki, mbongo, okota na tombo. Alors faut sala prudence, olingi ovivre longtemps dans la vie. Message na ye nango nde yango wana. Et puis tokosila na bato ebele mpo bozoba ezoleka mpe trop na miziki ya Kongo. Yango mpe fo tosilana na bango kaka na bamisala boye. Donc ovandi, otali, oyoki, omitikeli mpo omoni yango. Nazoloba ti bato ebele fo tosilana na bango na bamiziki oyo mpe avandi mpena alobi ke no te, nga fo natika, parce que dimension ya miziki oyo ndenge ebeteli nga, nayebi te so nakoka, fo natika yango. Tozoloba kaka na kati ya soye prudent. Bato ebele mpe tokosilana na bango kaka na mosika, saki batinda yo otiki. Et puis na baplan oya na makambo nayebi biso, eza message oyo na ye nango ya sika na soye prudent. D'ici peu du temps, banoko boyebela ngonga, parce que tozo kolembola kala mingi. Boyebi kaka biso ya biso ezalaka différent quoi, voilà. Babi oyo soyez prudent, parce que babi likolo babengaka mose nganga te. Nganga ngo ekomeli nganga ya kopesa bato bakisi to nganga ya pasteur? Ndenge mpe koexpliquer biso nganga na Moto nyonso to oyo Nzambe asala na mokili, moto nyonso, même yo, oza na baimona na yo, oza na mystique na yo, oza mpe nganga, parce que biso bato tosambuyaka. Ngaka bose, oui, naza nganga ko, me naza nganga, naza nyonso, naza mystique kati na ngai. Nakosimba mpe na motu, nabikisi yo. Ozobela, toza na makambo to milimo, nakopamela yango mpe na seconde chop ekei. Musique ya domaine ndenge, mais eza domaine, mais yo ozosala mpe eza domaine quand même. Mais oui, sco mais nalobi yo ozosala na domaine na yo, soki otie sérieux, otie bamakambo mosusu. Donc nga nde naza awa, nayebi ke nazalaka mpe nganga na mpe pasteur, naza mpe nyonso. Nde naza awa na Kabose, naza artiste musicien, donc voilà. Na kati ya album na oyo eza na combien de titres? Non, toza déjà kaka na jusque là. Nayebi ke likofi ya mbongo, Adrien Mokiadi na Paris, aza déjà na titre. Et puis toza na excellence Iber, tonton Iber Mbingu, ye azala na Chikapa, mais il est du Congo, aza na titre na kati. Toza bongo na Bernard Kayumba, jeune millionnaire, donc ye aza na baentreprise ebele ya bacar, aza na nzembo na kati wana to déjà. Et puis bongo toza bongo na Trésor Baka de London, hein, Trésor Baka de London, hein, donc l'archange d'amour aza déjà na nzembo do. Toaka na 4 titres. Et puis toza na Aigle Noir si ya Molex, baza na nzembo. Donc lalala demande ka ya Manulu Vaka, moto etikali na de Dosi Mbaya, tokokanga ja six titres. Omonanga tuna, pardon, ndenge baprésident mosusu batikela mpe bamusicien na bango mwa chance ya kotia ata monefiske mwa banzembo na bango, est ce que yo kopesi baoyo ya yo chance wana, to yo moko azokunda yango te, nga mwana libotia? Non, déjà toza na Canal Plus. Caméra zo ye pa tie nzembo. Oh, artiste na biso komoni Canal Plus, aza déjà na nzembo, ye aza na nzembo. Mais toza na album, parce que oza nango maxi single déjà na mois de août. Tobandi siko album, toza déjà na Sekiolo, basiste na biso d'Afrique, aza na nzembo yeyo. Et puis chef d'orchestre aza na nzembo. Et puis toza bongo na accompagnateur na biso Mikoro, aza na nzembo. Chef d'office mpe aza na chanson. Moto ya mbunda mpe Edo na mbunda na nzembo. Claveriste na nzembo. Donc album na bango, producteur na bango nga moko. Nga moko. Ah, c'est bien. Alors, on a invité un bal, Ouais. Voilà. Donc, félicitations. Hein, merci beaucoup. Parce que bah, c'est fait. Vraiment. Parce que ça m'a mis au sala. En tout cas, merci. Yebisa biso mwa eloko basusa oyo bombeli biso tozela bien à part so. Monde entier, ici c'est Cabos qui vous parle. Boza décidé. Mokolo na kobimisa album, boza décidé, boti ozala mpe décidé, parce que na na principe, na na discipline mpe nalingaka bino mingi. Oyo bolobaka na ngai, yango nasala. Boyebisaki ngai name kobimisa kutu générique te ti zakala ekosala mosala, mpe nayokaki un an et 8 mois oyo zakala esali mosala nango. Ebotindi nga susu nasala soyez prudent. Yango naza na studio lelo oyo, bokozala déçus te. Vraiment nasepeli mingi na entretien oyo. Et puis merci mingi ndenge ozolibérer nga mpona ene esala mosala. Esengo mpena ezali ngai. Basalutation lelo nakopesa mbote na moto te. Lelo napesaka mbote na bainternaute nyonso balingaka bose, parce que Talaka lelo mpenza na ope mbote te, napesi kaka bainternaute nyonso to bolingaka Kabose, nga mpe nalingaka bino mingi. Basalutation na bino, mbula elamu, maladi te, bapiaka te, mobulu te. Balobi ah, nganga azoloba. Voilà, oyebi ekombo na bien, Kabose nganga, nganga azoloba. Ah, faut respecter, mais voilà. Ah oui, mystique, hein? Ah, c'est bon, c'est bon. Merci beaucoup. Ndenge boti kolanda, toti kozwaka kosebile, omoni ndenge alobi bino, ye moko nganga, ye moko akobikola bato. En tout cas, esepelisi biso nyonso esika bozali na bandako oyo nyonso bolingaka. Alors okeli napesi bino ba merci beaucoup na esika nyonso bozali. En tout cas, merci beaucoup na ndenge kopesanga chance ya kolanda, ya kotala émission ya Original na kati ya Congo ya Lobi TV. Donc merci beaucoup. Napesi bambote na bato nyonso baolandanga na bosani te, aic bambote no yango wana, bato nyonso bayebi lor. En tout cas, bambote no yango wana, fataki alinea, bambote no yango wana, ekiri nanga nyonso naposani te. Babi cameraman mo aswaki afanda, bambote no yango wana esika ozali. Napesi bino nyonso bambote ya nanga moko, riveli mampongo vali sukami, famille Bokeli nyonso, napesi bino bambote nanga nanga mingi oloba te. Pesi Junior bambote no yango wana, papa Junior Lampe, babi mosala toujours eleka mabali ebele, babi José Kano Matino na kati ya Australie, bambote no yango wana. Nabosani mpe te Baolo de Baolo Mbinga, mobali Mbinga na kati ya Belgique, bambote no yango wana, Trésor Baolo, nabosani bino te. En tout cas, merci beaucoup. Bokontinue toujours kolanda émission ya Original. Babi Lor Bokela esilaka te, azokontinue toujours kosala mosala na ye. Merci beaucoup. Tolanda émission oyo, okosepela nango. En tout cas, tosilika a te parce que totambola baplace ebele komona biso studio nyonso, tokota pour que tozola bino baélément nini ezoleka kuna na kati. Merci beaucoup. Bana Kin, bana Poto, bana mokili mobimba. Original, original, original. Original, original, original. Original, original. Tomesana deya kolanda émission Original. Alors Bokeli. Ngai babi émission Original. Émission ya bien, émission ya swag. Mwasi moko atonda. Fille moko atel catalogue. Bolanda ye sur Congo ya Lobi, Congo ya Lobi. Avec Laure Bokeli, la patronne de la presse.